mi bukama mikoki lelo mi fumu kimbangu mokeli to mukambi eyamba kimbangiste apesa ki lisakula pona boye ba kwa tulendo moko mo sakoli pona kulandela misala badisaki nampo yango na bukembeli eyenga ya mibumi kama mina toko ya mtu yambi bandeko ba eyamba kimbangiste ba ibazwa mina biso pona kulimbula lisakula to elakeli ya fumu kimbangu pona bolamu bwa bato bayindo bande kombote na bino mbote tata journaliste mopanisamo lokola tozali kokembela eyenga ya mibuka mamie fumu kimbangu asalaki lisakula to apesaki makambo matali bato bayindo po etoyeba soki mango makokisa mito te tokolanda naino sango eye na lokota lwa falase pona bokembeli eyenga ya mibukama ya mboyete ye akangama na mindele ba epusi bai ekolo ya Belgique tokokundola ete bolanda sango eye na lokota lwa falase tokokundola na bino yete 10 septembre 1921 10 septembre 2021 voici aujourd'hui 100 ans d'existence des prophéties de Fumu Kimbangu reçues par de la part de Dieu créateur à la veille de sa livraison aux autorités belges. La cérémonie commémorative a eu lieu ce vendredi à Matour, dans le premier arrondissement Makelekele. Suivez les reportages de Jean-Cel Mapuka. Plusieurs groupes sont venus des différents arrondissements de Brazzaville pour commémorer cette journée spécifique de l'homme noir. En revisitant les prophéties de Fumu Kimbangu du samedi 10 septembre 1921 à Mazansanda, dans le Congo central, en RDC, la communauté Vuva nous rappelle au noir le bien fondé de la journée. Nous avons invité beaucoup des Africains pour pêcher. Véritable serviteur de Dieu créateur, Fumu Kimbangu a accepté de se livrer aux Blancs pour épargner le sang des Noirs. Après les prêches de Fumu Kimbangu, beaucoup d'entre eux étaient déportés. Donc la population Congo de cette époque-là était déportée dans d'autres villages et d'autres étaient assassinés. Donc Fumu Kimbangu, voyant cela, que les personnes dont il a été envoyé pour prêcher la bonne nouvelle de retour à leur valeur ancestrale, il a vu que c'était mieux de se rendre aux autorités pour que ce peuple-là ne puisse plus mourir. Cent ans déjà, les adeptes de Fumu Kimbangu restent confiants quant à la réalisation de ces prophéties. Il y a certaines prophéties qui sont déjà réalisées. Nous devons retenir que Fumu Kimbangu nous a prédit que non, il y aura un enseignant qui doit venir enseigner le peuple Congo ou le peuple africain en général. Et maintenant, de nos jours, nous avons Fumuko Sukia Bonsalampana en Angola, qui est le chef suprême de la religion africaine. L'efficacité des prières des Kimbangistes se fonde sur un code spirituel. Il s'agit de fixer l'horizon vers l'Est lorsqu'on est en prière. Chaque race a sa porte spirituelle. Nous, les Noirs, notre porte spirituelle se trouve à l'Est. Participant à cette cérémonie, Malanda Mandebeka formule cet appel au noir. Le noir doit se lever, il doit être éveillé, en esprit, âme comme corps. L'église kimbangiste ne cesse de prôner le retour des noirs à l'authenticité. Malako, mais tata Sima Kimbangu alobaki pona bato bayindo. Tolingi nani koyeba tata Sima Kimbangu azali nani? Matondo mingi tata mopandisango na motuna na bino. Yambo nani tokomitalisa biso tozali religion africaine vutuka vana pambu vidila vutuka Fumu Kimbangu. Oye kamba mina nesonga ndila Fumu kusukia mzala pana na Angola. Ezali biso awa babilandi na motango bozali komona biso tozosala mosala ya bopandisango alobi ko loposo muindo. Depo na biso bayindo Fumu Kimbangu azali mobiki si ya biso oyo tata mokeli nzambi mpunga tindaki po ete moto moindo azongela bonsomi bokonzi pe bomoto mwaye nzambe ya bato bayindo wana Fumu Kimbangu ayaka kolobela pona bulamu bwa bato bayindo alakeli makambo mayike pona emakokisa ba tolingi koloba lelo mibuka ma mikoki mayi Fumu Kimbangu atatolaki babutaki epai ya nzambi lelo masili kotalana ingeta to kanisa ete makambo wana ezali kotala kokokisama po ete yambo batalisaki biso ete motangisi esengelaki aya nde motangisi esi ayaki abandaki kotangisa nsiku masemono anza oyo ezali moko ya mibeko esengelaki moyindo atanga po ete bomoto mpe bokonzi na ye ezongela ye nde na bongo biso babilandi oyo na motango oyo tozali tokosalaka mosala kasi na bakimvuka na biso na oyo esengeli kotangisa moyindo nyonso azala mokongo azala mombushi azala centrafricain azala tchadien
oyo azali na kati ya mabongisi ya Nzambe mpo mutule na nzela ya Fumukimbangu nde esengeli atanga po ete bomoto boyi bozonga mpona moboto bwa moto boyi moindo bozonga elingi kotalisa ye ete moto wana Fumukimbangu alakelaki mpona akolakisa ayakozongisa bana ba afrika loposo moindo o nzela asili kozonga ndenge nini tokoyeba soki ezali songolo to pakala matone mingi tokanisi babilandi baza ebele kolandela motuna na bino bakoki mpe kotalisa bino matondo na kati na bino nani akoki kolimbolola biso soki ezali nani tokoki koyeba ye na elembo nini mpe azali kosala nini lelo mpona moto moindo loposo lwa ye azala na bosomi bonso matondo mingi tata mopandisango biso nkombo na biso kilandi maungu miaka kinza tozali mokambi ya kimvuka kya mutamatsuwa oyo kyanula na motuna ngonge ezali ngo ngeta matondo mingi nakomona ete Fumukimbangu ablakaki longi akoya kotangisa bayindo longi wana azali enseignant nde enseignant azali moto oyo azali kotangisa bato asimbi pembe azali kotangisa bato na tablo kasi tokotala na mokili ya bayindo oyo tozali moto oyo asimbi pembe azali kotangisa bato maye oyo ezalaka te na mokili ezali kaka na esongi ya nzuba Fumukusu kya mzala mpanda na ngola sakunyavunga ye nde longi oyo azali kozongisa bayindo bomoto bwa ye bwa bango po Fumukimbangu ataisaki ete yambo mokonzi ya nguya aya nkwatulendo aya esengeli bayindo bamitangela e precisement alobi bana Congo bamitangela po ete longi wana nkwatulendo tango akoya bolimbisi ekozala te pasi ekoya nde yambo nkwatulendo aya bayindo basengeli bamitangela bayindo esengeli bamitangela moto ona Fumukimbangu alobaki akoya yambo ye te mokonzi mozalisi wa likolo na se to kwatulendo azonga asili koya tolingi koyeba emoniseli nini tokoki koyeba ezali moto songolo ayi kokokisa masakoli ma Fumukimbangu ngeta matondo mingi longi azali wana pembeni azali kotangisa mikolo inso kobanda na baetando kino na babimvuka na biso nyonso longi azali nensongi ya njila Fumukusu kya mzala mpanda na ngola oyo azali kobenga bayindo banso ya mokili mobimba bayaka bazonga na esika oyo babungelaki nde ye moto abandi sikoyo religion africaine vutuka alobi vutuka ezali nkoloba nini na bayindo oyo bakendaki na christianisme na bayindo oyo bakendaki na buddhisme na bayindo nyonso biso nyonso tokendaki na bisika oyo tokendi nde biso nyonso bazali kobenga na biso tozonga na esika oyo tobungelaki nde longi wana ye moto azali kosala mosala wana nkombo na ye Fumukusu kya mzala mpanda na ngola nsakune mvula longi asili kotalana elingi koloba ete Fumukimbangu ayakaki mpona kokosola to kokangola moto moindo kasi bai bazali oyo bituka bisusu bya molongo te kaka mpona biso bato bayindo matondo mingi tata mopanzisango mpona kotuna motuna mona tokoliki ete Fumukimbangu tata mokili atinda bango na ntina bayaka bongo kobikisa biso bayindo kolanda pasi oyo mondele asila bongo kokosa biso na bileko bisilaki bongo koleka nde Fumukimbangu bazali mpona biso bayindo na molongo nyonso to esika nyonso moindo azwami azala na felika azala na asia azala na amerika azala na europa azala na oseani soki asali bongo moindo mobikisi ne ezali bongo Fumukimbangu matuni mobikisi ezali Fumukimbangu mokambi to mokili eyamba kimbangiste babino bandimi ba eyamba kimbangiste lelo tokoki koloba ete lisakola liye Fumukimbangu alobaki ete moto moindo akokonza moto ya loposo motani to mondele to bato ba loposo ya motani to mondele bakozala o nsima ya bayindo yango mpe ekokisami lelo matondo mingi na tata mopanzisango na kopesa biso maloba na eteni ena nde na yango yambo ya koyanola na motonga na bino tokolinga ete totalisa na bandeko ebele mwa précision bayeba ete biso ezali l'église kimbangiste te kasi biso tozali bongo bavutuka tozali bongo bangunza oyo tozali bongo kotalisa bonzambe ya bayindo
pamba te église kimbangiste ezali lingomba ya fumu kimbangu te pamba te fumu kimbangu asalaka église te na 1921 le 6 avril kasi fumu kimbangu akambaka bongo mouvement to kintwa dikya bangunza lisanga ya bangunza oyo ekumbaka mosana bangona likokisi donc l'église kimbangiste ezali église oyo yamba oyo ezali bongo ya bapaya ya mindele christianisme mais bazu kombe fumu kimbangu batsi na kati oyo wapi maye fumu kimbangu ate ya biso bayindo maye fumu kimbangu amelaki biso bayindo kuna etangisa makate se bobele bonzambia ya payo tobengi bongo christianisme nde na yango fumu kusu kia munza na panga na ngola oyo azali bongo motu na lisanga ya bangunza banso bisika basili bongo kozwama nde wayi kotangisa biso sango ya malamu ya siki siki oyo fumu kimbangu amelaki biso pe mateya miayi nde na motu na bino botuni tokoyanula boye ete fumu kimbangu atalisaki na malako maye moyindo akokoma mondele e mondele akokoma moyindo motuna wana to maloba wana elakisi nini pamba te biso banso toyebi ete na ebandeli bato ya liboso bakambaka bongo mokili ezali bongo biso bayindo na mokili ya ngipi tupe egypte pharaonique egypte antique de banegro egyptien oyo ezalaki bongo bakoko na biso nde bango moto batangisaki bokili mobimba bonzambe batangisaki mokili mobimba ndenge nini politiki etambolaka bakambaka mabele pe batalisaki mokili mobimba ndenge nini science ezalaka par rapport ba évolution na yango nde na yango tosimba etant fumu kimbangu alobi wana elingi koloba nini mondele na eleko ya boteki bayindo la traite négrière pe na eleko ya kokamba bayindo la colonisation ye azalaki lokola modele donc azalaki kola modele a suivre ndenge tozomona kino lelo parce que le néocolonialisme ezali bongo kokoba nde fumu kimbangu atalisi ete moyindo akokoma mondele mondele akokoma moyindo elimboli nini moyindo ntango akozonga na kibonzambe na ye oyo tata mokili apesaka na nzela ya bakoko na ye nde ekosala ete ye moyindo wana azonga moto atonga boyokani bwa sika na mokili pamba te akamba lisusu mokili na ye mpo akoma modele oyo mondele akolanda lisusu matondo matondo mapesamela o ndeko tokolanda naino makanisi mamoko wa eyamba kimbangiste wana azwami na engumba ya pointe noire mpona alimboli mpe amanyoli mibukama mia liwa e mia lisakola lya fumu kimbangu nous allons suivre maintenant la réaction du virologue sur les 100 ans de la prophétie de Simon Kimbangu depuis pointe noire. Alors cela était important que la vérité soit connue sur le Nkwatulendo. Et sur cette prophétie, c'est Malonga Mambala qui s'inscrit en Nkwatulendo, mais ce n'est qu'un fou Nkwatulendo. Il y a également un longi qu'on appelle Papa Simon Kimbangu, et qui est Mwanda Femi et Papa Nkusu qui sont inscrits également en longi. Tous les trois ne sont que des faux. Personne de trois est concerné par cette prophétie du 10 septembre 1921. Et moi, je profite de l'occasion de lancer également l'appel à M. Mpou Mbilampassi au quinquennat du studio 110, pour que le face-à-face avec M. Rama. Il avait dit, si après M. Rama, il y a quelqu'un qui doit venir pour le face-à-face, et moi, je suis là le véritable pour démontrer. De montrer son mensonge et balayer cela, il était à la poubelle. Donc, je souhaite d'abord la bonne fête à tous les Kimbanguistes, la bonne fête de la centenaire, et dire tout simplement je serai là le dimanche prochain, du 19 septembre, pour démontrer que Malonga Mambala n'est pas de Nkwatulendo et M. Mwanda Femi, M. Nkusu du Vuvamu, ne sont pas plutôt des Longa Congo, tel que mentionne la prophétie. Voilà le message que j'avais à passer à l'émission au peuple du CD110. Bandeko, Bouchouana Koulanda, Moko wa Eyamba Kimbangiste, Alobiete, Bino, Ozalite, Penza Nakati, Yamilongo, Mia Baye, Banzimito, Bampate, Yafumu Kimbangu, Nini, Bokubi Kolimbola, Nambokose. Ma tondo mingi indekumu pandisango, soki bo zubiso malamu, toza awa na buko tomu to tangi to kubakomi lise cette vérité. Nde kolandi la babilandi le lenge toti kotalisa munene ya fumu kimbangu batalisi awa na page oyo soki to kozwango eza bango bakimbangisi nde bakomaki kolandi la jugement ya mvuluzi fumu kimbangu awa totali ete ezali na extrait ya jugement oyo Jules Chemin moko mundele akomaki pona kolandi la jugement ya fumu kimbangu bakangaki bango pona nini nde Jules Chemin koloba nini ete tango batuni bango fumu kimbangu na monsieur Rossi. Es-tu le Mvuluzi, le prophète Fumu Kimbangu ayanoli ingeta.
ezangai motindami tomi tun est-ce que version oyo ya jugement oyo bakimbangis batangisa kango te po baza bakimbangis te baza église chrétienne ni kilandi pandu wa kutu talisa formé par monsieur Pétillon un belge muto ba financer et pour l'église en etelema donc de quoi zoko lobate biso toza bakimbangi c'était yenda za kimbangi za kristo matondo mapesa mena yaona mai ulimbuli kutokoko zwa ndiko mususu wana zali na mopanzi mayo papa to liko yeba fumu kimbangu azalaki moto atondaki mpevu ya longo zalaki moto atondaki bokasi bwanzambe ote ya nzoto na ye kasi ami pesa ki ami kabimbeka pona nini ye ami kabaki mbeka na mindele matondo mingi Mopanzi sango na kopesa biso liloba ne na kulike ete voluzi kimbangu ebayaki ete pona kobikisa bayindo ne na tango oyo bango si batelemaki ne esengaki ete mindele babando koboma bandeko na biso moyindo pona tango wana esalaki ete maye manso oyo mundele ayaki na mabene na biso ya mfinka ni isalaki ete loposo moyindo pasi ekomela bango nde lokola mfumu kimbangu bayaki ete mpona kobikisa biso bayindo ne na komona ete pasi oyo bandeko na bango moto moyindo azali komona ni esalaki ete akende komipesa epai ya loposo pembe mpo ete leleko wana soki mfumu kimbangu ayi na mboka moko songolo atei bandeko na ye moyindo mayemaso oyo tozali komona ezali mundele nde moto akela yango to desordre oyo tozali komona ezali mundele nde moto akela yango to esengi tolonga na eteni wana tozonga na bonzame na biso to na bokoko na biso soki aleki kaka na mboka wana nde nsima ya kolonga mfumu kimbangu nde mundele akoya koboma to kozwa bandeko wana akodeportisa akosala badeportation adui bato wana amemi yango na bamboka mosusu nde esengaki ete mfumu kimbangu ntango ayokaki sango wana nde epesaki bango mawa nde amonaki ete nga moto na ye kobikisa bayindo me awa bazoboma lisusu bandeko na ngai nde nga moko esengeli lokola atondi na nguya nyonso nakende kopesa na maboko na bango tomonaki ete mfumu kimbangu ye moko kaka bakangaki ye te ake kopesa na maboko ya mindele donc ye mei alongolaki esika azali akeyi komipesa epai ya mindele mpo na bandeko bayindo bakoba na konyokwama te bandeko bayindo bazala bazwa bosomi bwa bango lokola na kala kasi nakoki kotuna bino lisusu motuna moko bino bolobeli na kwa tulendo kwa tulendo asili koya to naino aye te matondo mingi tata mopanzi sango na kopesa biso maloba tokanisi ete yambo kwa tulendo aya esengeli longi aya donc tokoparle na kwa tulendo te sonke elongi aya po professeur elobi ete fo peuple africain bazala na conscience bazala ya kokola mpona koyamba kwa tulendo donc soki kwa tulendo nani nani motangisi longi atangisi ye te kwa tulendo akoya te bato bazwa kobengama balongi bazotangisa nini religion africaine vutu ka vana pambu vidi les otanga samibe ko mabikela si ko masimono anza donc tango africain akotanga ni tango africain ko zabo moto na ye ko abumisa ki utakala mais tant que africain ko zala prêter ko atulinda ko yakate bien okay. Sengeli to bongisa terrain po ete ko atulindu aya elinko lo bayete moto boindo nani bo moto boye bozongite kino bolelo ingeta po to lobi bo professeur lobinini elobi ete moke moke tango longi ko banda ko tangisa bato ya génération na ye ba ko banda ko susula longi bozomona likambo ezalaka bato bacontemporain bato eleko na biso ntango longi aye bazo kokoconnaitre longi te bangunza baza ebele moto na moto aza kosala mosala na ye me batala misala bakesenisa longi ekoki kozala na ye sikoyo na kati ya maye fumu kimbangu alakaki tolingi koyeba soki mfumu nkusu azali nani na kati ya profesi wana matondo mingi tata mopanzi sango tokoliki ete fumukusu nesonga nzima bazali bongo longi oyo mfumu kimbangu basila bongo kolaka donc longi oyo mokonzi na biso bayindo alaka ali bongo nesonga nzila mfumukusu kia mzala mpanda na ngola matu kasi ndenge nini tokoloba na makambo matali
et bangunza na makamu matali pe boyei bwa fumu kilendo tulendo bangunza kati na bino bangunza ndene ni kutu fumu kwa tulendo azali asili kuya pona banguba pona bangunza fumu kwa tulendo asili kuya to azali kuya ma tono mingi na ko pesa biso maloba ni teni ena na kulika prophétie ya fumu ngimanga za bango play fumanga la kibiso eteni ya misato troisième étape nkwa tulendo akoya na mokilia afelika mosale nkwa tulendo ezali nini o esengi na biso bangunza esengi na biso bayindo toyeba nkwa tulendo azali mokonzi o yakoya na bele ya afelika na afrique centrale mingi o akoya akoya kotabongo kimya na mabele ya afelika ko bana na eteni ya bonzambe ko bana na eteni ya politique te ko bana eteni ya science ou technologie ndena yango nkwa tulendo tokoyeba ina mosala na ye kasi na malobati ngai nkwa tulendo eske oyi kwa tulendo longi esi ayi longi livre sacré oyo mfumu kimanga alaka kibiso ete koya kwa na bayindo ngonge zaliko kenda kwa na bayi bazaliko lo kote ina bino bangunja bayi bazaliko lo bayi kwa tulendo asili kuya na bokusi okolo bayi nkatu kat kwa tulendo nani ayite bandeko bo wuchu wana kulanda masolo mabiso na bandeko ba e yamba kimbangiste baye ba ko ba yamba ya kimbangiste ete religion africaine baye ba komeli pona kolobela na makambo matali masakola to maifumu kimbangu alakaki kasi yambo ete bisona bino toka bwana uzana likambo ya suka liye boko kiko bakisa mambo matondo mingi kolandela reforme et salamaki na religion africaine tokotali sa ete batangi batangi tozali na posa na bino boya kotanga siku masemono 11 oyolongi fumukusu kia mzala panda zali kotangisa nde tozali la biso nyoso babilanzi kilanzi itoni olenga mweso tozali nde moko na moko akomitali sa kolandela sika kambaka po na wetali musala ya balongo matondo mingi na bokufi biso tozali kilanzi maungu miaka kinza tofani tozali ko kamba zone ba Kongo makelekele nde tozali ko benga baindo banso kata bayaka batanga siku ngonga ezali se ngonga tozalaki na bandeko ba eyamba ya kimbangisi ba ye ba ikulimbulela maifumu kimbangu alakaki pona bango kwa tulendo na ino aite kasi mulongi asili ko yazali ko lengele pona buzungi kwa tulendo pona kuposo la bato ba loposo moyindo